Merci oh to benga na kasongo na nenga beta ka gaz na mutu gaz yana zo problème na mutu landa conférence de presse na uti ko sala d'ici entre samedi ou bien vendredi papa alobi mercredi ko tambola alobi ba ko facha signana kabila pona milembwe o pa ba kabola milembwe papa na yebisi yo batu ba répondre ka batu na bango moko batu na bango mutu répondre liboso eza muzitu alobi boye atie mbongo $10,000 en jeu. Alobi boye Congolais oya kolakisanga même tata mwasi ya Fayulu. Même Kouloudi ya Fayulu. Aya kosambo. IDPS viva! Viva! Je vous informe, tant que vous avez batikali et le connaît très vide. Le FCC, Baza enfant du KRT. Baza enfant du KRT. Robert Roy doit nous dire depuis quand il est devenu Congolais d'origine. Merci. Nous avons tous les documents qui n'ont étudié à Lubumbashi. Il était le président des étudiants rwandais. Si quoi balingi tobi misamba kamunyo swana mabela ngozolu kelangoni nini. C'est un complot. Aujourd'hui, et le peuple congolais a kolukaza koluka mwana mboka zala na mutu ya mboka. Oyebisaki bango bakotuna ngula lobi botuna baza lobi botuna mema kolelani. Fatime combattant na yebisi yo politique ekomi mobulu. Papa, Martin Fayulu yo lakisa biso ete na moment oyo azalaki pièce oyo tobengi ya bato ya FCC. À part Muzitu koloba, bolandaki Muzitu clairement après message na ye Muzitu alobi boye. Na uti ko senga ye mbongo. Po eta pesa mbongo ba uti ko kabola na mbongo afula pesi yango te. Mbongo Jani Mabunda memaki na États-Unis d'Amérique. Oyo apesa biso na hôtel. Atikali ko pesa yango te. Na sengi na ba Congolais na tie mbongo anje. Soki ba lakisi biso tata mwasi ya ba Fayulu. Ou bien noko na ye. Ou bien epa na bango. Congolais wana kolakisa abimi aye kozombo mbongo papa kombatana lobona lobate agere souverain lobakate asali nini alobi Fayulu kanga munoko na yo batu basala yo nengwana ezali biso batu ya FC même ba hotel ovandaki na États-Unis d'Amérique ezali ya biso ya batu ya FC aye ko kende le plus loin alobi yo Martin Fayulu tindaki o tobengi Daniel Safu Otinaki Daniel Safu akendaki ko représenter na Milembwe tangu tozo sala bakabana Milembwe lelo zotema na kisasa po toloba IDPS viva yango toyebisi bango mikolo toza na politique ya pièce par pièce IDPS viva combattant bo soutenir Fachi papa toyebisi yo bitumba oyo ekomi na suka
bolandi mokonzi mboka lelo azokende ba Congo parce que Maman Denise na ba Congo basuspendaki tous les ports nyonso ya mike na ba Congo. Mais nazoyebisa yo Maman Denise ake kokuta port moko na oyo tobengi na Matadi na babateau de pêche ya Kabila bambisi wana bapeshaka ekendaka Libanda ekendaka Tanzanie Rwanda. Mais bazwi bakolo mboka bazotekela bango bambisi na mipiku. Maman Denise aye kosiprendre bango alobi liboki ya mbiso combien papa otali bandakala na mike mike mambisi amine bazo pêcher papa. Maman Denise ayebisi bango même mokonzi mboka suspendaki tous les ports nyonso ya mike makambo bozosala yango pourquoi tozoteya na bolingo pourquoi kana nyonso mokonzi mboka kotaki na bokonzi pourquoi bodevoilaki basekret oyo te nazoyebisa bino bapêcher wana na tozolobawa na minute oyo yango mokonzi mboka bolandaki na conseil des ministres azalaki tellement fâché na makambo esalemi yango moni lelo mwana mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi oyo tozobenga na Matadi bisika ozali yebe alobi soki baport wana ezali ata ya onatre fo bakanga yango alobi baport wana nyonso ya mike ifale esala nini papa nazoyebisa yo biliaki bango biko soki oyoki faci alobi dans 2 semaines ke balikambo wana esi esalami bandaka avion moko ezokita oyo tobengi na pashe. Donc yango travaillaka na rayon solaire. Yango wana ata yo moko za rebelle. Yo za rebelle otali yango mba moko tikar mande. Puisque zo sala na rayon solaire. Ce qui est le que kutiona mbuma yo wana allez, ba moko peli. Oyo kiti. Ba moko peli. Fachibe. C'est pourquoi lobby bientôt les FARDC sera occupé par des munitions modernes. Ce n'est pas ma sécurité. Quand Fati dit, ça se réalise. Nazoyebisa yo ba manette ultra violet rouge ye. Ba manette yo bomonaki batu na kati ya Goma. Et yaki manette wana cela veut dire quoi? Même na butu ya komona neti toza na kati ya moi. Alors cela veut dire quoi? Na landi emengo imuke na tongo lelo. Emengo imuke na lobby na tambo nazobeta tournoi. Donc nazobeta tout partout na est. Pour mokonzi mboka yebisinga na promettre bango pe. Alors na ko comprendre na koti même na fond bango bakimi bakomi na ba montagne ya betana na mboko bakimi déjà. Tolanda bango na Kilimanjaro moto na Kilimanjaro wana. Bokozo moto. Emengo ibuke na lobby bakomi siko déjà na bangomba. Donc balongo esamba bakela na bangomba. Yango no mona ki Fati. Fati ayebisaki ba mama wana ya sage ndenge sana nazoya tofanda na bino toluka solution. Mais avant na ya kendo yebisa ndeko na kati ya zamba abima sinon pas kokufa lokola mpesi. Yamana bomoni ndenge sana mai camera makamyo soto ya minengo apesaki déjà Fati beton oto bengi ba résultat. Yo koloba ete mai camera salaki tomonaki yebo papa azaya suba wasali ba biloko wana na Kinyarwanda Fati be mai camera goyo. Alors je ne savais pas que makambo nani oto bengi kubeo wasali eza mabeboye puisque basali yango na Kinyarwanda. L'air apesi mokonzi mboka oto bengi rapport yango no mona conseil des ministres. Facha lobby fongole na connexion Azaria Soubewa. Ba fongole les connexions atali bo ba membre nyonso tout. Conseil des ministres bandi. Facha lobby pesa un rapport à la portée ya ba ministre nyonso tout. Onga na yebisio kendo installé comme na Minembo. Puisque faut bien comprendre pourquoi précipiter Minembo. Minembo est un fief ya or ya mai. Donc puisque Fatia a un message à lobby, Bino est beaucoup lié à même monde mobimba. Alors pourquoi Bino Moko posa ko bunsa bande kona Bino? Ya on a moni Azaria Soubewa va se précipiter. À quel économie vous commencez dans Minembo? Fatia ni la kangote à Saline. Arme forgée contre République démocratique du Congo. Et qu'on a nile. Parce que Gobo Sanate, Baya ki Congo na Kimukolo. Ndenge maman mwi kabenga ka Baya Congo na Bilokos. Papa, yango na koyebisa yo combattant actualité sur les kana minutes oyo boyoka ki même message ya soi-disant lota baluka surtout kanguluma combattant na lobona lobate tombona loboko likolo ganga ba Fatibe papa mate fayu zoba mune ya to fingi te to lobi azazoba Mexi oyo to benga na kasongo
nanenga betaka ye gaz na mutu gaz yana ezwa ye problème na mutu landa conférence de presse na ya utia kosala d'ici entre samedi ou bien vendredi papa alobi mercredi akotambola alobi bakoo facha signala kabila mpona milembwe oyo mpo bakabola milembwe papa nayebisi yo bato barépondre ka bato na bango moko bato na bango moto arépondre liboso eza muzitu alobi boye atie mbongo $10,000 en jeu alobi boye congolais oyo akolakisanga même tata mwasi ya fayulu même puluti ya fayulu aya kosambo idps viva combattant yango nayebisi yo idps viva toyebisaki bango bakotuna ngulu alobi botuna base alobi botuna meme akolela nini Fatime combattant nayebisi yo politique ekomi mobulu papa Martin Fayulu ayolakisa biso ete na moma oyo azalaki pièce oyo tobengi ya bato ya FCC à part musutu koloba bolandaki musutu clairement après message na ye musutu alobi boye nauti kosenga ye mbongo po ete apesa mbongo bauti kokabola na mbongo afula apesi yango te mbongo Jani Mabunda amemaki na États-Unis d'Amérique oyo apesa biso na hotel atikali kopesa yango te nasengi na bakongole natie mbongo anje soki balakisi biso tata mwasi ya bafayulu ou bien noko na ye ou bien epa na bango kongole wana kolakisa abimi aye kozwa mbongo papa kombata naloba te agere souvero alobaka te asali nini alobi fayulu kanga munoko na bato basala yo ndenge wana ezali biso bato ya FC même bahotel ovandaki na États-Unis d'Amérique ezali ya biso ya bato ya FC aye kokende le plus loin alobi yo Martin Fayulu otindaki oyo tobengi Daniel Safu otinaki Daniel Safu akendaki korepresente oyo na milembwe ntango tozosala bakabani ya milembwe lelo ozotema na kisasa po etoloba idps viva yango toyebisi bango mikolo toza na politike ya pièce par idps viva combattant bo soutenir Fachi papa toyebisi yo bitumba oyo ekomi na suka bolandi mokonzi ya mboka lelo azokende na bakongo parce que mama Denise na bakongo basispandaki tous les ports nyonso ya mike na bakongo mais nazoyebisa yo mama Denise ake kokuta port moko na oyo tobengi na Matadi na babateau de pêche ya Kabila bambisi wana bapeshaka ekendaka Libanda ekendaka Tanzanie Rwanda mais bazwi bakolo mboka bazotekela bango bambisi na mipiku mama Denise aye kosiprendre bango alobi liboki ya mbisi oyo combien papa otali bandakala na mike bambisi ya minene bazopeshe papa Maman Denise ayebisi bango même mokonzi mboka suspendaki tous les ports nyonso ya mike makambo bozosala yango pourquoi tozoteya na bolingo pourquoi kana nyonso mokonzi mboka kotaki na bokonzi pourquoi bodevoilaki basekret oyo te nazoyebisa bino bapesher wana lek tozolobawa na minute oyo yango mokonzi mboka bolandaki na conseil des ministres azalaki tellement fâché na makambo esalemi yango moni lelo mwana mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi oyo tozobenga na matedie bisika ozali yebe alobi soki baport wana ezali ata ya onatre fo bakanga yango alobi baport wana nyonso ya mike ifale esala nini yango nayebisi yo combattant soutenir Fachi olandi na discours ya Fachi asalaki na Goma alobi cette fois-ci nake kozwa molongani na ngai mama nazoya mpo navanda na ye awa na Goma mais nazoyebisa yo Fachi oyo tobengi nzambe likolo alingi ye peuple congolais pa alingi ye communauté internationale alingaka ye te asali nini papa conseil de sécurité euti kokota batrouve oyo tobengi barésolution mpona ese mobimba papa lei nazoloba badéploye oyo tobengaka mama na sécurité oyo kosécurize Fachi na ese mobimba balobi bazali oyo tobengi unité moko spéciale barépondaka oyo tobengaka mbala moko rapide awa tozoloba il fallait au courant semaine oyo bakita na ese mobimba yango nakoyebisa yo combattant awa na minute oyo ebele bakanisaki ete makambo milembe eza lokola baventure Fachi alobi nga kokita na nga na Kinshasa nakoluka baorigine oyo tobengi baautochtone ya milembwe tocreye oyo tobengi commission oyo ya baexpert tokiti na bango na milembwe na minute oyo makambo nyonso ya milembwe bozoyoka de gauche à droite ekosila papa toyebaki bakabala milembwe ezalaki de fiske batikeli Fachi eske makambo ya milembwe ebanda
boyoki bato ya FCC ata bakosoli boyoki bango basali ata conférence de presse parce que Bitakwira alobaka te asali nini Bitakwira alobi boye FCC bozokisa biso soni maka bolakisi biso ete na kabala milembo bino mpe bozalaki banda makambo milembo esalemaki botiaki koloba te Martin Fayulu ntango amoni Faci awuti kosuspendre mama milembo atelemi wasala conférence de presse oyo na kobeta marche de santé. PS viva! Viva, viva, viva! Lelo nakandaki koya awa te me ndenge bomoni na nyati na mabele seke makambo ebebi biso na bango tozomata sikoyo likolo makasi tokotala nani aza nani nani mpe azokonza mboka oyo. Très cher combattant, bolandanga malamu, je suis secrétaire national awa naye nakopesa précision ya likambo moko na moko. Alors bino mpe bokotambola na yango. Musala na biso ezali ya koinforme bino kopesa bino makambo oyo eza na mulongo makambo ezouta na source nde musala na biso. Lelo oyo na 14h toza na réunion ya exécutif ya parti. Réunion wana eza extraordinaire parce que tokota la réunion chaque jeudi mais lelo eza extraordinaire déjà ba convocation de banda lobby. Nazo sanga vigilance c'est pas na bino ba combattant. Bon ça très vigilant. Tozwa ki déjà ba information ebele oyo bandeko na biso soit disant bandeko wana makambo bango bazali ko préparer balingaki ba surprendre biso na bakuna bango. On était bien informés et puis toza ko travailler sur yango déjà. Bakuna bango oyo barataki dernièrement baku wana baaligne yango lisusu mais batali balobi boye poto réussir coup oyo esenge to neutraliser Jean-Marc Kabund parce que ndenge aza wana il suffit à ça la communiquer chers combattants mobilisation générale bato bakomana nzela asalaki yango fo passe ye moko asali communiqué bomonaki mobilisation wana koleka na bato basanganaki ebele basangani mpo bamobiliser population pour na relancer que Jean-Marc Kabund fait peur à beaucoup de gens surtout les gens du FCC. Alors il faut les déstabiliser. Et belena kat na bino balandi vidéo yo bato wana basali tolandeli vidéo butu mobimba tomoni ke eza vidéo collé po soko tali photo oyo babimisi na vidéo eza deux choses différentes. To étudiant bien eza ba collé vidéo basali en double tolandi yango mpe toanalyse yango bien nyonso wana po toleka eloko na biso ese todistraire bango boye po Jean-Marc Kabund azosi courage ya komobilize te mais toyebisi bango bakozwa réponse après réunion ya lelo bakozwa réponse après réunion ya lelo tokovandela yango to biso bien avant déjà que non kope na bango se échoué ekosimba te. Deuxièmement na affaire na bango minembwe boya bango bien que Azara Soukubero est sur les traces de Tunda ya Kasenda. Oui. Je suis en train de vous dire, le chef de l'État, avant Alumamboko de Belgique, il était bien informé, Yakou Bazala pour préparer. Na masolo bango bité botika asala. Botika comme on a bout du tunnel. Bayebaki déjà, le chef de l'État est le citoyen le bien informé du Congo. Kabila akotala makambo luka. Kabila akotala makambo luka. Bazo beta Fayulu, ebelisa eliboma, bokola feya Lumumba, alinga sala marche. Kabila akotala makambo luka. Kabila akotala makambo luka.
bazobeta fayulu ebelisa elikoma mokola fe ya lumumba alinga sala marche kabila akotala makambo luka kabila akotala makambo luka bazobeta fayulu ebelisa elikoma mokola fe ya lumumba alinga sala marche namoni eloko ngai nasala note fayulu namoni eloko ngai nasala note fayulu obele bozobana yo fayulu batela yango obele bozobana yo fayulu batela yango sous-vêtement populaire esimité le 17 janvier esimité ville morte esimité ozobana ndenge nini yo fayulu osalaki te anga fayulu étranger zonga mboka na yo anga fayulu étranger zonga mboka na yo namoni eloko ngai nasala note fayulu namoni eloko ngai nasala note fayulu obele bozobana yo fayulu batela yango obele bozobana yo fayulu batela yango sous-vêtement populaire esimité le 17 janvier esimité ville morte esimité ozobana ndenge nini fayulu osalaki te anga fayulu étranger zonga mboka na yo anga fayulu étranger zonga mboka na yo ebeba nango tokobongisa lobi ekufa nango tokobongisa lobi mabunda libumu na yo emela milange mabunda libumu na yo emela milange shadare misu na yo lokola ligorodo shadare misu na yo lokola ligorodo ebeba nango tokobongisa lobi ekufa menacé Fachi pe bito buka jeriko tondo finga kaka donc 10 243 89 32 50 547 toza na kati ya studio totikaka na nzembo moko trahison balobaka soki Fachi oyo bakokende na Europe kuna oyo akotrahir ntango akozonga na Kongo asala nini akufa yango tolobaki ke tozela na Fachi yango pa yakufa tomona ti lelo Fachi akufaka te mazomata kaka esika bango bati oyo akotrahire akokufa oyo akotrahire akokufa Fachi alonga Genève na nguya ya Nzambe aye président ya Congo na nguya ya Nzambe ake Union Africaine double basare ekoma fayulu dansera Saint-Thérèse fayula kende na Beni président Facebook mawe babongisana mawe zikwa teka bemba teka fayula
Brazzaville.